au mois de février 2010, le premier Wesselux est inauguré sur l'avenue Kilindia dans la commune de Lemba, derrière le marché du terminus de Lemba. Après, on t'attaque. Donc, mais inaugurer les WC, ça signifie il faut que tu Eza bien, ba baby sandete. Ya kitoko. Mwaete. Ba ko sante. Ba to ba ko sala awa, ba sala ba kengele ya ko kengele ba to la ko kota awa. Ba baby sante, ba baby sante kitoko. Ba ta baby sante. Tu voulais maman. Boya ko tala, ko te ba mama. Ba mama ba ko tala. Lexa ba mama. Ça là na wese luxe toza pour to yamba client surtout biso service na biso mingi eza pour na nettoyer donc eza propre ba client ba koya ba baby si biso toza na pour to rendre mon très propre na fi a lemba comme na ngase blandine na sepel makasi na ndenge ba sel biso douche o na toilette ezo ede biso makasi za propre so na sisi kote kana sokola kana tie propre na ngai pona kozonga na ndako na lemba na terminisi so ke dans la douche eza propre eza ka o ya ye eza propre makasi eza kitoko e se bisa nga makasi po so na sisi oteka na longola bazei na nga na sokoli bien penza mafuta na ngai mo poudre na nga fo de te na nga Je suis venu à la maison. Bazot sokola ngona bakisi ozo sokola bien o sala toilette ko leka kutu na banda ko to comment préférer au côté au côté na nda comment préférer sokola ko sokola na nda te zana solo te ndenge zana ya na papier hygiénique na banda kutu papier hygiénique ezala te ya na papier hygiénique ba sokola ngona bakisi bazo nettoyer ngo bien vraiment ça propre kitoko o ko lia kutu na kati propre penza.